Zumel 1000 ezopekisa biso makambo oyo. Soki nga mikolo nakomi, botuna nga so nakomi ndeni. Nga mikolo nakomi, soki osakani na nga kaka, nabengi ka Zumel 1000 mpo radio wana. Non, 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 en tout cas félicitations. Yo koloba nini mpo na radio Zumel? Radio Zumel 1000, mpo radio wana ezalaka matata à partir ya soki ezalaka soki na France, mboka na Belgique, na Allemagne. Moto volcan, oyoki yango ya bien, keba. Ndeko, keba na baje ya maseki ya koya kokosa peuple, noki te na nzela ya radio Zumel 1000 okoya kobima na mpwasa. De sa part. Est-ce que vous avez déjà eu un contact direct avec Joseph Kabila? Non, pas que je sache. Vous n'avez jamais rencontré Joseph Kabila? Non. On a appris que vous l'aviez rencontré entre les discussions. Tant pis pour ceux qui le disent. Tant pis pour ceux qui le disent. Moi, j'ai une lettre. Et qu'un ambassadeur, vous avez même conduit chez lui, vous avez discuté avec le président Kabila. Je dis tant pis pour ceux qui le disent. Il y a des témoins qui le disent. Tu mens, tu mens, tu mens. Il ment, il ment. Pas plus tard que mikolo eleki awa. Même si aujourd'hui il le nie. Félix était ici avec le conseil spécial du président Sassou Nguesso, M. Abbas. Boyoka, mpe oyebi makambo mingi balobaka mpo na Kabila, babambelaka ye makambo mpe mingi. Papa Bokamba alali te, Papa Roger alali te, Mama Rosalie alali te, bazali kokengela o peuple ya kosamba te na lokuta ya bayini ya Kongo, o na peuple alanda te badiscours ya lokuta ya baopposant. Mama Kalanga e asila. Radio Zumel ezali kosala mosala ya makasi. Zumel ebimisa lokuta ya Ngbanda Bwasa. Zumel ebimisa Terminator Bwasa. Roger Lungala kota retraite. Zumel 1000. Me nabengi mwana oyo alamusa ngai natala Zumel 1000 ese ebandi te. Ah. Ta mwana oyo nalingaka korate Zumel 1000 te, ere oyo batiaka de émission na bango. Ah. Zumel 1000, radio ya vérité. Zumel 1000, radio ya tokundola. Zumel 1000, radio ekundolaka vérité, ata vérité ebombanaki na sa mai. Zumel 1000 akendaka akundoli vérité. Ntango akundoli vérité, abimisi yango na mokili, apesi mokili gu. Zumel 1000, radio ya vérité. Zumel 1000, lipamboli ya Nzambe o. Zumel 1000, likabo ya Nzambe. Zumel 1000 ewumela ye. Zumel 1000, radio ya bosembo. Zumel 1000, Nzambe apambola bino e. Zumel 1000, Zumel 1000, radio ya B52 o. Zumel 1000, radio ya makasi. Hollande endima, Rotterdam endima. Zumel 1000, Zumel 1000, victoire. 1000, Zumel 1000, Rotterdam endimi yo. Zumel 1000, Mama Rosalie, umela umela, toza na besenga nde ya mwasi Odette Mbongo. Mama Rosalie nde Lobela makambo. Zumel. Mama Rosalie, balobi yo makambo. Donc ntango Rotterdam econfirme yo, c'est que ozali mpenza moto na kati ya bato. Donc bandeko nyonso, Bake kotyaka biloko ya nzoto. soki Zumel alobi likambo, fo bondimaka, mpo Zumel akundolaka makambo oyo ebombama mpenza na se ya mai, ye abimisi yango. Oyoki? Mama Rosalie nde makambo. Umela. Zumel 1000, Mama Rosalie wumela. Zumel 1000, Papa Roger. Zumel 1000, Papa Jacques. Zumel 1000, Zumel 1000, victoire. Radio elonga. Zumel 1000, radio ya vérité. Zumel 1000 radio eboya lokuta e. Zumel 1000 radio ya bosolo. Zumel 1000 radio esalaki ba verite eyebana na mokili. Ata okosi lelo lobi Zumel 1000 akobimiso na pwasa. Zumel 1000 radio na biso ya bosembo. Zumel 1000 radio ya verite eboya lokuta. Zumel 1000 ezalaka kaka na mokili oyo. Zumel 1000 sans adresse. Zumel 1000 oluki bango oluki bango okomona bango te, bango bakomona yo bakangi yo, bango bakomona yo bazwi yo. Zumel 1000 sans adresse. Zumel 1000 okomonele wapi o? Zumel 1000 pembeni ya Nzambe. Zumel 1000 pembeni ya Yesu Masiya o. Zumel 1000 wumela zumel 1000 zala kaka Zumel 1000. Zumel 1000 toyebana biso yo te o. Zumel 1000 bakosa bino te, bayeba bino bandoki. Zumel 1000 radio ya losambo. Zumel 1000 radio ya verite. Zumel 1000 eyebanaka te o. Zumel 1000 eza Zumel 1000. Zumel 1000 etikali Zumel 1000. Zumel 1000 mila Zumel 1000. Zumel 1000 radio ya likolo. Zumel 1000 tolela bino. Zumel 1000 tolandaka bino. Zumel 1000 radio ya verite. Zumel 1000 epesaka mitema ya bato kimia. Zumel 1000 etalisaka biso bosolo. Zumel 1000 ekangaka bato ya lokuta. Zumel 1000 moto volcan oyoki yango ya bien keba. Allo Lida bitu salon boni? Ah Lidi mais yo ye retard heure nga na okita susu te nga na okende te po heure azumel ekoki batiaka émission na bango mingi mingi ba 22 nga na otala azumel 1000. Radio na ngai ya verite nayebisaki yo jour wana ke landaka radio Zumel 1000, tika kolanda ba radio mosusu, landaka radio Zumel 1000, radio ya verite. Radio ezalaka ke radio oyo emesana komene ba enquête na bango. Radio ya Zumel 1000 soki oyebisi bango oexpose bango problème na yo, yoka na explique omoni Zumel 1000 oexpose problème na yo, bayoki yo mais batikalaka basalaka bamena ba enquête na bango, soki bayebi verite baye kodenonce yo. Oui. Nga nazotala yango en tout cas moyen nakende susu na yo kotiko heure eza te. Lidi limbisanga en tout cas kende kaka, pardon nakokende te mpo nakorate miso ya Zumel 1000 te se ebandi. Zumel 1000 radio ya verite. Zumel 1000 radio ya tokundola. Zumel 1000 akundolaka na source ata verite ebombamaki na sa mai. Zumel 1000 akendaka kokundola verite wana abimisi yango na mokili. Zumel 1000 radio ya bosolo. Zumel 1000 eza Zumel 1000, boyoki bien, Zumel 1000 azumele bino na 1000. Yo okanisi olieli bango na 9 mais ye azolielo na 1000. Zumel 1000 radio ya verite. En tout cas moyen nakende eza te mama limbisanga, donc RC ekoki fo natala Zumel 1000. Zumel 1000 radio ya verite. Zumel 1000 Rotterdam endima Zumel 1000, Hollande mobimba endima Zumel 1000. Zumel 1000 Hollande endima yango. Zumel 1000 radio au monde entier endima Zumel 1000 esika bozali. Nzambe apambola bino. Eza ya kuina. Zumel 1000, Zumel 1000 balobi humela. Zumel 1000 besenga nde andimi bino. En personne. Donc besenga nde na biso ya mwana mwasi yeyo ya mobali boyebi ye. Donc mama Rosalie tolobi wumela, simba nzete mona bakoko, donc wumela. Ba auditeur ba auditrice nyonso ya Zumel boyokaka Zumel, bolandaka ye. Zumel soki alobi makambo eza ya solo mpona Zumel erataka te. Donc biso toyebi te toya ba fourmi blanc noire. Zumel tolobi wumela, talaka Rotterdam endimi bino. Zumel akundolaka makambo ebatama, donc okundolelaki biso basecret oyo toyeba te. Donc Zumel tolobi vanda na yo. Papa Boudon alali te, Papa Roger alali te, Mama Rosalie alali te, bazali kokengela o pepe akosamba te na lokuta ya bayini ya Kongo, o na peuple alanda te badiscours ya lokuta ya baopposant. Mama Kalanga. Radio Zumel ezali kosala mosala ya makasi. Zumel ebimisa lokuta ya Ngbanda Pwasa. Zumel ebimisa Terminator Pwasa. Roger Lungala kota retraite. Zumel 1000. Accord maman Deta somba tala te. Ah chez Mayombo, Zumel mi Mayombo alobi mokolo koya Rotterdam leka chez Mayombo okozanga te. Bien sûr so aye moi hein. 24 aleki aba biloko olie ezali toza mpe na trois compartiment toza na bato ya oyo bamelaka okomela mpe soki omelaka eglise mpe na se ntango na paster nateyaka toza mpe na bato oyo ya diamba baza na nsima kuna bamelaka na basigarete awa nyonso tokimaka motu te tozwana ba docteur docteur aboya moto maladi te. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Mama Rosalie, nabanzi outi kolanda chez Mayombo ndenge nini bazali koloba mpo na babiloko ndenge ezali kotekama kuna. Azali presque na nyonso oyo nyonso olingi okokuta yango kuna, ezala Thomson okokuta yango, ezala mbisi ya kokauka okokuta yango, ezala mafuta ya mbila okokuta yango, ezala masanga ya komela okokuta yango. Azali presque na nyonso. Omoni ete ezali esika oyo mpenza biso ba Congolais oyo surtout bavandi na Rotterdam nde bakoki mpenza kokende kobanda kosala ba achats na bango oyo na ndenge ya malamu, mpo ete ezali mpe coin moko kitoko ndenge namoni yango ezali mpe propre. Yo olobi nini mpo na yango? Papa Roger, ya solo chez Mayombo ezali coin moko kitoko pe namoni bopeto ezali kuna tango nazali komona na ba bilili ndenge nini emplacement ya ba biloko ezali na esika yango ezali propre, ezali kolakisa ete ezali esika moko ya malamu oyo bato bakoki kobanda kokende kosala ba achat na bango. Ozali na besoin ya mbisi ya kokauka, kende kaka chez Mayombo. Ozali na besoin ya kosomba pondu na yo, kende kaka chez Mayombo. Ozali na besoin ya kosomba mafuta ya mbila, kende kaka chez Mayombo. Ozali na besoin ya kosomba tomate, kende chez Mayombo. Ozali na besoin ya kosomba eloko nyonso oyo ozali na yango mposa, kende chez Mayombo. Soki mpe olingi ndeko okende kobeta na yo mwa tour kuna mpo ete okitisa mwa mongongo na eloko ya malili, kende kaka na chez Mayombo. Ye moko ayebi esika nini oyo abombaka bato na ye na se kuna, esika oyo bakitisaka mwa fraîcheur ya mongongo mpo na komela mwa bière na bango mpe mpo na komela mwa sucre. Baoyo mpe babendaka likaya, ndenge boyokaki ye moko alobaki, ye ayambaka moto nyonso oyo bamelaka likaya normal, na baoyo mpe bamelaka lopipi, mpe na baoyo bamelaka bamasanga na bango. Ayambaka moto nyonso mpo ete ye alobi ete azali lokola pasteur, aboyaka moto te, mpe akolakisa yo esika nini coin na yo ezali soki okei epai na ye. Soki olobi ete Monsieur Mayombo, ngai na ye epai na yo, nazali moto oyo namelaka likaya, ayebi esika nini akoplace yo. Soki oye olobi ete Monsieur Mayombo, ngai nazali moto oyo namelaka mwa mbenda na ngai bière, ayebi esika nini akotia yo. Esika na esika na kati na magasin na ye ezali na esika na yango oyo soki yo okei, olingi ete ozala kuna mpo ete olia mwa eloko, osala mwa likambo na yo, ayebi esika nini ya kotia yo. Yango wana nazali kosenga na bakongole nyonso oyo bazali na kati na Rotterdam, ebongi malamu kokende chez Mayombo mpo ete kuna nde okokuta nyonso. Okokuta pondu, okokuta fumbwa, okokuta biloko nyonso ya kolia. Yango wana tozali kosenga na bino bokende kende chez Mayombo. Baoyo nyonso tu bazali tout autour ya Rotterdam, soki bolingi kosala ba achat, bokendeke chez Mayombo mpo kuna ezali mpenza esika moko propre. Mpe esika moko ntango ozali komona ezali kopesa elengi, mpo ete biso nyonso tolingaka ete esika oyo hygiène ezali ya malamu nde tokoki kobanda kokende kosala baachat na biso. Mpe ekipi ya Radio Zumel 1000 elobi na mikolo ekoya nde tokozanga te koleka mpe chez Mayombo mpo ete tokende kosomba oyo nyonso tu tokozala na yango posa. Mama Rosalie, meka nanu koyebisa ngai, nazali komona na bilili kuna basi basali basuki ya kitoko mpe basuki ezali kongenga, bamidele oyo ezali ko, nazali komona oyo ezali kotinda ete mobali nyonso ntango amonaka mwasi azali na suki ya boye azala toujours attire, ata azangi likambo ya koloba akoluka aprofite kaka atuna ye ata motuna moko ezanga ntina mpo nini mwasi wana apesa ye occasion mpo ete apusana pembeni atala lolenge ya suki na ye. Basuki oyo basi oyo bazali kosalisa ezali na mboka nini boye mpo ete basuki oyo ezali kosalama kitoko? Okondima te ke basi na biso ya Afrique mitu na bango ezali kongenga na basuki ya kitoko boye, bazali kosalisa yango wapi? Papa Roger, ndenge ozali komona bandeko basi wana mitu na bango ezali kongenga mpe basuki na bango ebimi bungebungebu, ezali pamba te parce que tozali na ndeko mwasi moko africaine oyo ayebani na nkombo ya ndeko mwasi Lydie, oyo azali na maison na ye na nkombo ya Lydia Beauty Salon Diamant. Ye nde moto azali kosala basuki oyo ndenge oza komona basi bazali kongenga boye, oyo mitu na bango ekomi bungebungebu, ezali nde ye. Yango nde omoni ete ntango yo omoni yango, motema na yo mpe ekomi kobeta dukuduku. Mpo nini? Mposa kaka opusana pembeni mpo na okoka kosololisa bamama yango, mais malheureusement moyen omona bamama yango te mpo ete ozali kotala yango na bilili. Soki ezalaki pembeni, Papa Roger, nazali koyebisa yo ya solo, olingaki mpenza kopusana pembeni mpe kosololisa basi yango, mpo ete modele mama Lydie azali kosala basuki wana, basuki yango mpenza ebimi kitoko. Azali kolakisa ete azali mwasi oyo ayebi mosala na ye. Basi oyo bazwi un plus na poto oyo lelo soki bazongi na Afrique bakokufa ba pauvre te, bakozala bato oyo bakosala misala mpenza ekomonana, oyo bakokende kopesa ba un plus na mboka. Mama Lydie ye nde moto azali kosala basuki oyo nyonso, ndenge ozali komona mitu ya basi ezali kongenga, ndenge ozali komona ndenge nini basi bakomi kitoko epai ya mama Lydie. Ata ozalaka na mutu moko ya mabe, mais soki asimbi yo, abongisi yo suki, bandeko, mutu na yo ekozonga na forme normale mpe okomona bato nyonso bakomi kolula yo. Mama Lydie azali na misapi moko ya magie oyo soki asimbi, abandi kobongisa suki na yo, na yo moko mpe ntango mosala ekosila, ozwi kitalatala, omitali, olobi wi, ya solo mpenza ndeko mwasi oyo ayebi mosala na ye, mpo ete mama Lydie ya ye ezali nde na kati ya makila ya mama Lydie, abotama na yango, ezali chance to don oyo Nzambe apesa ye na kati na ye. Yango wana soki asali suki ndenge ozali komona, okokanisa basuki yango basali yango na basalon moko ya minene. Mais ezali kaka mama Lidi moto azali kosala yango na salon na ye, salon oyo ezali kobongisa bato. Okotala de fois te, okoki kokamwa mpo ete ye azali kosala basuki ya basi oyo nyonso bazali kosala bafete na bango ya bamariage. Ye azali kosala basuki ya basi nyonso oyo bazali na bafete na bango ya baanniversaire. Ye azali kosala basuki ya basi nyonso oyo bayebi ete bazali na ba programme moko ya bafete ya minene. Ye nde moto abongisaka bato na mboka Rotterdam. Azali kosala basuki kitoko. Mama Lidi azali na misapi moko oyo soki asimbi suki na yo, ndeko, ata balobi ozali na suki moko balobaka ete bichafuchafu, mais soki asimbi yango, ayebi ndenge nini lolenge ya kobongisa yango mpo ete obima mpenza moto ya solo. Ntango obimi boye na mobali na yo, soki bolingo ekitaki, nabanzi ete bolingo wana ekomata lisusu, mpo ete modèle mama Lidi asalaka suki wana, ayebi mosala na ye mpenza malamu malamu malamu. Mama Lidi azali mwasi oyo ayebi mosala na ye, ezali don Nzambe apesa ye yango wana. Ezali oyo ndenge bozali komona esika aganiaka vie na ye, esika asalaka mosala na ye, mpe esika azali même kofuta mpe bato. Nzambe apambola mama oyo. Yango wana ndenge oza komona bandeko basi ndenge bazali kongenga boye, papa Roger, omoni ete tala ndenge basi suki eza kongenga, mitu na bango ekomi kitoko epai ya mama Lidi. Ata soki ozalaka na motu moko esala lokola ebimisa bapake na pembeni, mais ye soko azwi motu na yo, abongisi yango, asali suki kitoko, okomona motu ezongi normal. Ata ozalaki na motu neti ya mwa kotengama, mais ye ntango akosimba yo, abongisi yo suki, motu na yo ezongi normal. Yango wana bato mingi kuna na Rotterdam, na mboka Hollande, bakendeke epai ya mama Lidi, mpo ete ye nde ayebi ndenge nini ya kosala bato basuki, ayebi ndenge nini ya kobongisa. Soki okoti na salon wana, nanu kuta asimbi yo mutu te, yo moko okomi kosentir déjà ke mutu na yo esi ekomi kitoko mpe mutu na yo ekomi malamu. Yango wana, papa Roger, ntango yo ozali kolula basi oyo na babilili ndenge ozali komona, ezali moto mosusu te, ezali nde mama Lidi oyo azali na misapi moko ya magie oyo soki asimbi mutu na yo, en tout cas ata Nzambe ye moko na likolo alobaka ete ya solo mpenza natinda mwana na ngai na mokili, avandi pamba te, mais azali kosala mosala na don napesa ye. Ah bon, nzoka nde baœuvre nyonso nazali komona na basuki ya basi ndenge ekomi kitoko boye, ezali nde kaka mama Lidi oyo ya mboka Rotterdam kuna na Hollande. Ye nde moto azali kosala babiloko nyonso. Ah, mama Lidi, ya solo mpenza oyebi mosala na yo, mpe nabanzi ete kala mingi te ngai nakoleka na mama kuna na salon mpo ete obongisela ngai mama suki malamu. Ntango nyonso tu kaka mama kabelo, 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 nalembi bakabelo. Sikoyo nalingi ochangele ngai ye modèle, totya nanu kabelo pembeni, osalela ngai ye mpenza suki ya kitoko oyo ya kobima mbungebungebu, nalula ye lisusu ndenge nalulaka ye avant mariage na biso, ntango tobandaka. Mama Susa, mon fils, c'est mon allié. Eh, C'est moi. Atterrissage. N'est-ce pas maman na wamisanga nzoto? Eya, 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 Atosimba biloko, okobina kaka, okolingana, kote, kote, mama, eya, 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 eya. Bino moko mpe boya botala soko journaliste akosi. Avait raison, avait raison, avait raison. Sisi ya Soso, Lomas, Mami Mwamba. Radio Zumel 1000 mpo radio wana ezalaka matata à partir ya soki ezalaka soki na France, mboka na Belgique, na Allemagne. Moto volcan oyoki yango ya bien, keba. Zumel 1000 ezopekisa biso makambo oyo. Soki nga mikolo nakomi, botuna nga so nakomi ndeni. Nga mikolo nakomi, soki osakani na nga kaka, nabengi ka Zumel 1000 mpo e radio wana. Non, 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 non. En tout cas, félicitations. Yo koloba nini mpo na radio Zumel? Avait raison, avait raison, avait raison. Aïe! Le grand saoudien Adam Bombole. Moto volcan oyoki yango ya bien, keba. Christian Lusakweno, Josar Mwanza. Eyeye pangi tuzola sananga beto na beto mozaiko yoyo luzolo yoyoyoyo. Nokosha. President Bodise tuzola sananga beto na beto mozaiko yoyo luzolo yoyoyoyo. Allez, allez, touchons ça, ça. Jean-René Polo, Mambalantu. Papi Tolas. André Le Safoutier, Adas, Kimabita, Alain Djaba, et Gilet de Fer. Yeri Kilumbu, Peka Bango Bigoko, Ko, Ko, Sami Sasseur. Nono Makandila, Pierre, Jean-René, Tuzolane, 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 tuzolane bayaya, tuzolane, tuzolane bayaya, tuzolane aye. Soba de Soba, Soutiat, Tuzolane, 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 Dekol Mulumba. Horizon Masamba. Désiré Lomba Obama. Lando Batibuka. Hilaire Mabelwanga. Osanga. Hubert Betamona. Kati Betamona. Atelemaki na point kurekatani, atelemaki na point ya Josa, bamoni ye. Atelemaki na point kurekatani, atelemaki na point Erik Elela, moni ye. Viva, viva Eric Masea, viva! Viva, viva, bana membre, viva! Viva, viva, Ititi, viva! Viva, viva, bana Guinea, viva! Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo.